Jerry Kobeto Salela Kilelo Super Chéri Star Bangam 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 Jerry Kobeto Salela Kilelo Nabandi kotana moka mobali mwa mbiji ya pemba tondi boy atilenga demana on dirait bon ngaye mais faut le vérifier moi maman na kota na photo bon tunanga na mobali ya mbiji Batista Mkidemu kia poko mbedani ndemba la moko wana sikoyo na septe ndoka za kia ligne. Donc, c'était la bonne conversation. Bonnier, papa Bonnier, Batista. Fais de compte. Bonnier, Issa. On dit qu'on doit bien aller. Issa. Batista. On dit qu'on doit bien aller. Gabi, ça c'est bien. Issa bala. Akuma pas naïe. Kangala. Bon, yo gabi ngala langa monzimba. Ananga Stella. Ah mais ça j'aime. Notez bien. Abala. Abala te. Azaka kamwasi nanga ya vie. Bientôt, Nazoya Kinshasa dans peu de temps. Oh, le bilan est moins noté. Et après, tu as bien dans WhatsApp, après, c'est un numéro d'ailleurs sur le WhatsApp. Mais ce qui est important, à l'obinde, Azoya. Obala, t'es étalé, ma chérie. Quelque part. Les appels de délivrance d'ailleurs pour nos courants. Dans quel sens, ma chérie? Non, je n'ai pas dit ça. Mais bon, c'est quoi? Juste que, tant qu'on a quoi faire, tellement il y a un castel, tu as dans la carte castel. À côté de la carte vitalo, mais il y a déjà vitalo, juste pour qu'on ait stress. Et comme tout ce qui est là, besoin de que tu as Baptiste. Dans le but de ça, je ne suis pas là pour la malibala, non, ma chérie. Comment les camarades moi ça célibataire na camarade célibataire na mareza akate izalaka na ba baza baninga malamu kolongola juste ba stress à oncle ton oncle yo finga ba kutio to moninga kuta ko chaque fois nga finga yo to mo ba kutio to pokiwa to ngol ba stress tango ba kutio za la carte vitalo poza ka so lingoli no kwa yo ba jolila mais so so no tena restaurant mais non na restaurant ta yo finga oli bu ya plein est-ce que comme tout ça pour ba kibiso no to kelaki kuna. Non, juste qu'à cause à la moi, détresse, vous avez le stress de ma chérie. S'il te plaît, bébé. Oh, il y a des plus beaux. Ça m'a dit que non, vous êtes déjà femme mariée. Pour nous, nous avons stress. Les méningas, on a coupé ce message. Mais vite, quoi, n'a pas n'a pas été. Pour le matin. ndeni jabo ikobetox na koyoka lisusu parce que na ju ba choc ebele na motima nga na jokende mbushimai nga moko na jokende mbushimai tina kabe ya kamwanga na kojula omona mwasi na mboka Logo azoya po ba menace nga na chose grave on a yoke par mama le ka banene kobetox tiyo jalaka awa
okende kopanza sango na famille na bango o ndenge biso tozalaka wa noko na nga nde bomonaki wana babotama misato ya liboso mwana mobali ya mwasi abota to noko na ngai abotika mwana moko mama na biso ye moko pe aboti nga moko ayebisi ngai yawa nga na pandi famille na bino bobotaka to na pandi c'est kasi famille na talisi na lobi quelque part noko pe il faut ça na moi discernement parce que nga na botama nga moko mpola botama ye moko yana bino liboso ti akufaka abotaka te quelque part là misusu eza singa ya famille au lieu ya kodéranger ka nene et puis yo bandi ko l'accès vantar ya clé ya IST na sombeli yo no ya je bisango ndenge za boy na kutamula na vewe na bise lelo vewe o bakosomela na bi soki kaka beto sa sombeli o vewe nga na tiki IST o il faut somela nga Ariel parce que to comme ça la concurrence nga na noko nga lingi biloko ya te tozala kimia nzambe nde moto apesaka bana nena kobota yo betelanga masolo mama bota ngai après 2 ans de mariage nani ayebi soki so bokotika mariage mbala moko inane mwana 2 ans mwana eza kobongisa nzambe noko so yo yebi nde ni nzambe moto abongisa oyebi makambo mosusu bosala nzambe le mosusu atiki bino bosala makambo na bino me kaka nzambe ayebi 300 ebele na mariage 300 eza moke changer ngandenge sabo soki ka kozo continuer bon nena zo continuer bongo nde na ju décision ya kokede moi ça kokota na moi ça kokota pour ça la biloko la te mon oncle s'il te plaît na lo mo na c'est plein parce que ça qui va réponse les temps moni elo ça papa eza âge papa déjà ça collé moni so lelo yo bubandi ko landela ye et ça bien dit kanga motema non des choses à la motema munene boye supporter parce que azar kolaka papa na yo parce que azar noko ya mobali na yo atapeka lokola noko na yo et vraiment nga elo na koloba soki obandi ko zobilo ko tchana na motema yeba ki souci et créer benda ka malade tant ce ko souci ne benelo malade après ta malade ne yé e bandi ko ma so dépense ozomona te ki ki so problème na kati fa na yo inti le ko raisonner ba biloko aye boyo zotalika na miso sisi merci papa olobi ke eza motema bien sûr na ata nalobi ke nasala sembla comme eloko eza te mais kati ya motema na osouffrir mpe na osouffrir na nani ka na noko eza motema bien sûr na yebi à chaque fois nazobonaka oui entre omoni pe amoboy ange porte ressemble à une bonjour maman tengaka mpe sokolikoya Pourquoi maman est téléphoné église yaya église tout bigo nalingaka tambola bakolobota ya tinda ta espèce ezwi aimalu moi eve yaya boni bino ça va hein maman nauti église yaya bona lobi lokola njela pesa kaka njela moko naleka bona tika kotala bino apona nsima mibasa kone bonjo santé ça va kaka makolo oyo yaya moi eza te alingaka o mingi oza nyonso mpo na nga kosala biloko olingi osala wana tinga nazosala na mpo nalingaka yo mpo naza na besoin obuta bana ebele ozotombola famille aza akoti na famille linga mpe nenoko yo banda kolinga nene makasi eloko sikoyo inisinga na nini mais kasi pour les pires on a tolobaki jo tobalanaki ne pour les meilleurs et pour les pires bino pire yango ezalaka kaka nini mobali balongoli mosala mwasi akomosalisa ye nde kozwa charge na ye nde pire yango wana c'est le moment oyo yo kutu il faut bondela makasi na nzambe parce que biso toyebi nganga moko te toyebi kisi te ngai mpe mwana kasino natikali kosala buzoba te na bojeunesse nanga soki ndenge nini te mais nene nga moi je crois mon bien nena kobota je crois tant baloba na mariage pour les meilleurs balobaka ebandaka pour les pires te balobaka pour les meilleurs po so moto abandika pour les pires déjà tension déjà que couple wana ezobeba yango omonaka pour les meilleurs mpo bokomona bolamu bokobota bokozala na mituka bi pole omoni semulu ezalaki ya pole nayebi to soki pole ndenge ayaka na jubu na aliaka mpe bo pole azolamba ekolo ya semule na katikati ya ekolo ya semule na ya fufu siko namoni fufu pole azolia soki pole azolia na makanisi na makambo nyonso ekoti na nzungu mama betelanga liso yo mpe ntongo ozalaki jeune kaso banaolia wana ntango nazotimola diama na mbushima tellement mosala ezotinitanga na dia
naosala mosala na mpasi meka na kokitisa kanda mo mokeno nayebi ke ezosala mpasi oza na besoin komona bakoko mais nzambe nde moto apesaka bana kasi yebisa mpe nene aluka mpe elongi ya nzambe famille na bango mpe baluka elongi ya nzambe mpo mama surtout mama lekine wana ayebisi ngai awa onga na bwaka ebele ezanga mpe nene abwaka banako ayebisi ngai abi olibomo oyo nde ozomona Malem bika koyaye mwaye veya ya kutumetu bate natambula tama corona beta katama ba physique katama na ya natama ba physique apo la face na ya bika kaka musala prime moyen qu'il fait sinon la incho ça va quoi ne pas pole ça va bien wana pe bozo sola kapena papa pona makambo ya manene yo muko yebi boto komela ko la rythme du jour to leka to la muka kaka ya mozi ndo to to kele bodoki. Le sujet du jour, c'est seulement ça, non? Il faut se le papa, hein? Moi, j'espère que maman est ça va c'est important, mais la réponse n'est pas là. Non, on va répondre. Il te fait des désastres, tu t'es ta bouche. Hein? Donc, nous sommes les arts qui sont côté maman. Les arts qui sont côté. Au moins, moi, on a regardé à Fofo, mais là, Babajia. Moi, je suis moi, tu es quelqu'un, mais je personne n'a point. Allez, dans mon cobi, ma kéi, boy, à quel point on va pas s'engager. Bâton à caillou, tu dois savoir ça. Oui, ma fille. Voyez, on peut te laisser, je me mets là, mon quoi. Bon, je viens de l'église, j'ai dit non, je dois passer seulement là-bas. Je suis passé ici, voilà, puis papa, azapé. Ça bima kitongo. Il y a plein d'images. Biloka batana soka a salité, batana bazaka makambo waya ko ndo ya linga ba problème to bina ba logique. Autant ko vanda tena ndako bozo kata moyo ko lukela mata soki côté nini ngono kwa bwaka ngo. Papa risakasi. Papa ça va par la grâce. Ya makambo des maman. Ni il y a encore. Stella. Kandi bakota na ba Facebook na bango wana mama. Atala boye demande ami. Demande oyebi mama ngo ya Facebook. Bisa ba on Facebook. Demande ami wana nani? Batista asenge demande ami. Batista ko ni musi ya mude. Utani kuna. Kasi nakutala ko no confirmer so ki moto za. Donc on va battre ni basima bari. Tu connais comment on est. Des Baptiste ko senga demande ami direct na kutunanga. Ndenge ni mosi na malele. Yebisa nenga na zo ya kin. Mosi na nga confirmer ça kaka ye ti lelo nga na rivaka nene. Mama. Tala di kambo. Ndeste ya mbao ko yebisa ka kambo. Ye kuna bala ngapi kutuna bala. Est-ce que vraiment c'est normal? Oui. C'est tout à fait normal. Bois Baptiste kakala na mobali no ya liboso metu no surtout si to yeba ka yebe déjà. Bois net ngai mama part nanga de ma part ngine te voanda na zotala net na mona et to lendi changer péché. Je ne suis pas contente chaque jour que Wizlanga Munjwaku n'a kokuta koka avec la tristesse et l'oncle de ton mari vient le matin. Le soir, il t'injure comme il veut. Il vient le matin, il t'injure. Il vient le soir, il t'insulte. Ce n'est pas normal. Bois tu fouet, tu vois tout à l'heure, mankaka, mon côté, mankaka, pema côté, mankaka, net total, deux côtés. Premier côté, c'est l'oncle de ton mari. Il te dérange souvent. Et de l'autre côté, si je regarde bien, il y a un Baptiste qui est le sauveur. Il est ressuscité. Qui? Baptiste. Bois tu fouet, tu t'as là. Côté nous devons trouver solution. On doit trouver la solution. Oui. Parce que c'est trop. Ba finga koto yo mwana kena kubutu kafe. Ba foto kwa mwana zoyati. Mais ko za pena mo nini moko boye pour luki solution moko te maka lutali ba tu dis to ba yombe munjere to ba yombe maka pe eza ngo normal. Oui, maka ka pesa normal. Yango ngana vandi. J'ai réfléchi très quand tu parlais ici, moi j'étais seulement comme ça, je te regardais. Mon côté makaka mes makaka beso tala côté libane so ki mutaso côté msusu nazo tala yo. J'ai trouvé la solution. J'ai une chose à te dire, c'est ce que tu vas faire, c'est ce que moi je vais te dire. OK? Oui, ça t'aide. Oui.
koko ngai kutu ngai omoni ngai kutu Bakema, tala misu. Tala mnen. Ndoki nyama ndoki. Yo. ngai kutu omoni ngai alia père alia mère alia lokanga ngai kutu okoka ngai te omoni ngai nana yo tuna na vie ebiso kasi tuna na vie Yaka, tuna vie ebiso tuna vie sona lobino sona kala koko na bino kaka si na usta boma mutu. oboma mutu Chica Bachiana, la carte par mon ton. Tala ya na dagi joueur ma comme de théâtre. Neymar kutasa film. Neymar. yo koza concert c'était aux Ata loba ate masa. koza concert c'était aux Neymar Bapana bino mikolo boyo no chena pekisa byo mambo. Nino kutanga yo so opekisa no no che o banda opekisa kisuka loko azaka na shido abanda saka Bedo. Fukama. So mando kile vino. Yo, Fukama. Benasani. Oh, boka. Beno tuna yo. Quand Ose samba. Bedo, so mando kile vino. ndoki benga atira babuzoba na ndoki yo moni ndoki Okola bango. Noche Fukama. Fukama. So boy na benga koko. yo tuna na benga koko vie lia. mutu tozaki na ye yo tuna ye Noche Fukama. Ya be. So seka kwa na benga koko. tala oza obligé à refukama wana elo moko te ya korekame po tuna na vie toza na poste explication na yo te fukama nano landana oyo baloba Futika mwana ko. bwaba vie na ngai nayoki bino me nafukami loka yo éducation mama ya bino ozongo te oyo oza simba simba nabi simba ko si toza si Nebe lo no. juna mtu ozo kontra petro te Kote. Omuni bino yokala yaba. Panda ko sa yomuni c'était samedi na longwa, c'était samedi te. Dimanche pété. Ngama loka jour na longwa. kende na yo kaka kende na yo ozo porter ni Noche. Nakufela nini? Yoka, nakufela nini? Ndia mbongo na ngamu. Nakufela nini? So ati sexy na liate. Shiko kufela ndako. Jugo nela l'église, nela Moi l'église. ça na yeba ki. problème yango eza nini oyo esilaka te bakolobela wapi mpo yo oyoka Noche. Est-ce que rebiti nani na fuka mzio? Combien de fois nazo loba noche zo benda libabe. venasali nini Ozwa batem. venazo bate banda bomwana na cratère Loba kolo yesu. kolo yesu Ndimi bolimu sinanga. vesikoyo komi pasteur to ndeni ninga ilo asala bien ezani oyebeli asala bien ezani avant ani na pala bimana ote banda petite ndako ti mama bango ya Automona ndoki bongo. Loba lo yesu. beloko namoni kuna yo moni yango te tuna vie mutu ozaki na si omoni yo likolo éducation mwana bato loka yo rata olingi mpe to mpe arate yo ofuta cher yo Mama, depuis na yina obeko yo vana uli mvana te bwana. Wa mikolo wa troisième jour makolo ni problème. Mama. Moni mwana obeto. Ndena yebwe. Na yebwa na yebisa yo. Moni ngai ko na lingi na ba problème te. Beto ndenge za bonga zo créer nga ba problème moko boye. O ngana ko gérer ngo te. Famille na biso nde to bundana no momu na mwa muke ya kolia na mwa nini tozo débrouiller. Ndaku no kutofuta na matata. Ko mwana yo mambo azolukela nga wana na okokana nga te. Sola na mwana soki aye vraiment nga na lini ba problème te. Na ça terre kemba problème nini? Te baba nga na koyebisa o te ye moko yo yebi relation nga na nde tozalaka. Oyebi nde tozalaka. Oyebi ndenge biso sto kolia na quartier. Bomoni kokola na biso. So likambo ezali loko ezo concerner ye. Nga na koya na yo oyebiso te. Nga na yo oyebiso kake na lingi na nde na yebeli yo na munoko na yo na boya kofingelela nga mama na tate pa na biso. Bwati ozoloba kana kwa komando wana to yeba yona kacho zara kana minoko pora bebe zati na ndimi na ngasa nga munoko ndimbo babete zala ngaka ndenge na ngana kufanda kapekaka. Bwa faso so kontra boyona beto bukala ngeto ibakala. Po sisi pe wana so leka ka wana so mona ngolo kola kitoto buzala ka mwasi na mobali na yebeto Mama wana na zo mona réponse na opesa o te mais ngale problème nga na eli aw.
soki beto aye sola na ye ngai vraiment ba problème na lingi te bolingi yo femme de nuit boy na yo teza pona bongo te eza pona bongo te mais ba problème bakambo ya zolo bananga wana na lingi ba problème pona zo boya kaka boye bobo bakabota mo kamba ko pime ko mi mandrono ngapela ko pela na soki ezalaki papa zalaki nanga na sola na papa yo lokolo za mwasi aza mwasi basala ka pena papa ngamo ko papa ngamo ko mama yango na lobi soki ezalaki papa zalaki nanga na sola na papa alinga comprendre kana mais yo lokolo za mama yo nde oza wana oza mieux placé ya koyoka ye pe ya kopesa conseil abimisanga na makambo wana bonanga ba problème ngai nakomoke na ngai nakeno na ndako kuna mais soki beto eboy pardon abimisanga na makambo wana nalingi ba problème ça va papa ok no malam papa to meli pata mai mali te kende ka kusana welo te aba beto mapa ko lukilanga ka ba problème na ko to na za makamba nene ko le ka ko to yo nene problème ozonga ko to yo beto izi problème mama ka manene zo shopping na mutu nene ko bote zate watu baka ndia ka beto tika yebisa beto atika ngai beto atika nga botika ngo ketizei ko ba mini vanga mbi bo basali nini bosili fele lili mu ay bana mama kumponda kwani bana yo Vandi boyeni. Olala shamba te. Bo mbele denga na nani party kana bwa kumbra na weke na nani. Oye fly wa problem ni yoza na ngona kwa kulo ba ngoto tanga lokola likai ba makomesa sana ni emona na peto bakla ngo solution. Mama ya ebisoni. Yani kan kembi ba sana famille pauvre, baliaka na ngoma tembele soki ba soki mondunda balie, mwaki diba preso so imona na kaka na fin de l'année aliengi na ye prison te. Wa menu kembi e komite na niveau ya prison. Yango ye beto makambo ni yango sali susu e komema muntu na prison. Bwa benu bolingi bo boma ngapenja na kufa botika la bozanga ta mama. Nene ko to libali zo simba te mwana zo yakobota makate. Yo pe koto yo komi kwa ko nukisa ka yo bako kanga bo prison nani mama problème ezala mote kwa kupenda za soba ya bazoba mulai ya pamba aza zoba maele te mulai ya pamba mama likambo ezana ngokuta te ya tina te mais yeka kwa beto mutema potongo kwa ba tension amaele te aza penda soba ya bazoba mama kobanga te likambo ezana mote likambo ezate mama Meluka kaka play uzaka kaka boy mamelo kwesate yango pene yebisa kikwako tangu likamba ko kome nje la prison homa ndona lobake homa ndona boy mama noko yokilanga na mawa nazokoka suko vivre te na raisonner musala technique ya kobongisa ba ordinateur maintenant so na sala ka ya kobongisa ba télévision donc noko azotikela ta espace te mama vraiment na mutema nanga ezosala nga pasi yake noko chaque fois ayaka kaka na ndako nanga pour insulter ma femme à chaque fois mwana mwasi ya bato alelaka kaka ezosala kitoko te siko ye problème nezaka kobota ye mutu apesa abana tala nani kobota eza nzambe mutu apesa abana mwana osolola na ye ati kosala makambo osala wana azosala bien te combien de fois nayebise noko totia eliki ya na nzambe oyo asali likolo na se atikaka bana na ye te ngai na mwasi na ngai tozobuka mabolongo na se tozokende bamontagne tozosambela nani ayebisi ye kaka ke libala nyonso soki bobalani il faut kaka ntango bobalani inane bango boboti napesaka exemple chaque fois yanga mama na ngai oyo lelo akufa tika ngai na ye moto abokolinga mama na ngai abotaki après 2 ans est-ce que bafingaki mama na ngai na basemeki na ye to na babokilo na ye mais noko makambo azosala soki aya kofinga nene on dirait nena botama na famille moko te ezosala bien te nene yoto nene tokende tozonga tala nsubu oyo nyonso oyo nene ubeta tibakuna zel nene oza na wonti to ubutaka to tozokende mbola soki misato mokolo mwana nanga munakasi nanga azosala mariage baningo basala même jour baza na bana misato
bana mibale ye lokto ata ndenge ezalaka ke esopani. Sola na ye penza na ko expliquer bien pour eza nzambe mutape sa bana nga na comprendre tenenga o mema ngolo kwa quand tu es qui selon ye mais moi je ne sais pas na bana et puis ndenge nga na yebi ayoka kayo parce que to voler ba faste yo za mwasi na ye oyo za ya age na yeti akoyoka yo na yebi ke na confesse oyo ko noko tika na makambo osala wana nga na sepeli tango yo yebisanga na sepeli c'est ko considérer et puis noko o mona noko po mezani noko akei tina salon messi pa ya amina nga messi leki ya dollar semi na kwa timasi ake alobi donc obi atemi libanda déjà salon ko mais on exposé bino petit na ngamungo babenga ke jogo sa sardino ayebisa bino abive mais noko na okelo tatu wewa atemi libanda salon messi azoganga ke messi camarade na botaka te wobi Christopher dayebisa bino mozana bana te azo exposé bino na mona muke juma kutu auti ko bota mais combien de style là au bout de bakenda on a concurrence t'es papa tant na bino ezali en tout cas maman sola na non sola na ina ko expliquer sola na noko soka zo sala bongo c'est makelele nyonso kala nene na perdre poids nene et puis azo bana yeke ozo ya munene na mbongo mwana na ngazo vando ozo lia ozo bota ko ozo mobile na yeti ozo mobile ndenga pe na lira mongo noko na bino c'est normal kala nan non loba na ye Kobetox non loba na ye eza kitoko te atika eton na ye ezali nakomi na ke atelier nazo simba ordinateur na simba télé baclient na biso baclient niveau bazoswanisanga makasa osala mosala ezali kosala ndenge nini papa na makambo kosala ndenge noko pardon pena noko ayokelanga mama sola na ye naza na mutu mosusu te naza na ye IST soki nasombele mpo na récompense aza papa ngai nabengaki kunoko te papa abokoli ngai nene aza mwasi malamu so azalaki mwasi mabe alingaka nzima osombela ye motuka alingaka nzima te ezaka nde makambo yango yo ozosambela nzambe boye me makambo yango ezopesa bongo te mais un jour bakoyaka nana esimba te me nga mpena naza eliki ya tokobotana bata mokili batie point ngai na nene tokobotaka nzambe na ngai na lola azoyoka ngai nasala mabe moko te eza nzambe nde moto akopesa biso bana apesa papa amen apesa Nene. Mama. Ochi bokani. Kata. Tam tura tuna ngai. Okukufa mwana mama na ngai. Ovani boya baninga ba okesoni kaza secret komi combien nyuma katike pa Kobetox. Toma twazofanda awa nini akanisino kipa. Okukufa ochika. Bien. Pona nini yo soko ikaka awa il faut ko takome. Ba so tina fanda na raisonner Kobetox. Noko bikoji. So sick. Madame tout o muninga na azomona zoyoka yo tana zoyebisa yo zomona loka bavantina ko kupa beka dozo te susu le zadi na pa na kitsa nga pe na chebo ye to kinga no makani na biko sila vivre à part Kobetox na ndoko bikochi nani ko réserver sur la vie non ouais moi na mama oyelanga na so ba maison tuna o so pe ndena kende ko ya ndena kende yo mo zo ta kitoko ba perike na mo micro so tena statue na ba perike otayanga mais po yelanga lokuna na mo se libala okola na mote onzemba lokola ngai siki na kutera mo ibinga la superike sko yo na kome mondike ni balu bana na ngana sima ale chiba una chibinde kanga na yo so ba ko to mangano Kobetox kasi Kobetox ekuta to binga na sika akosikate poko banga
akobanga mpo kolongomani nazalaka témoin na signaka yobi commune elandaka toto bato ke na procédure ya divorce bini commune elandaka nga ne témoin na kozala oboleli okatelyango nayebi te mwana mama eye nango naye nango est-ce que yo pele nakozo te mona tina kata chasser tika perike yelo ata yo boy de gol mata baka otinde na inde beto soto chokutana otinde nanga tuzaki ne kuto wa kuna peut-être ile ka mo de gol tuzalaki ne na mama yeso talio yo babuka na daya yo daze ma pression mo pardon nga pa na ka bona informer na zu maison perike ye sac ye talon ye ngana ko yana maison il faut yelanga aw tena kumba nina poni ko itikali ukitiro na maison kama na yango avant de ça l'ouverture ya maison yo mi bien avant oponi après ton refungula yo de joza mbenzo nga mbenzo parce qu'on vanda ka yo moko na ba stress surtout na tongo mona mama oui maman tu fandi kobetok ça ba kinazu maison soki ya wuti bala mama tengane mu na pele su mu ba na pe yo la sanga te ya yo bombela kinino la kisa na pe tu fandi kobetok ça fandi yo zo bomba nino yanga no linga to mono moni lunga mawo no zalanga pona butu fana mutu boto omela yo de ochaki bunku mo lo zone noko isiko koma ya buzoba isika na ninga ka bebe lo kasiko eso lo ba die pona boni mama nakuma maza bien ka yo bi kaka soka ika rapport ya beton sala ki beton zonga ki beton yela nga pe beton wa lingi te ka fana na beton ba yebe na mama kama za 3e parent après papa maman fika mama na sa bu na beton pe ali chérie mon cœur ça bien mo be na ngata be bon za na beton wana motema na ngai noko elobeti lotolo makasi enene noko balobeti lotolo makasi otuna noko ndi noko bana ka nene nakutana yena ngani basako babika takutana na noko na bino nena finge me kutena no na mila kite tosolola masolo ya mwasi na mobali to nasololi mwana ye kolukanga omoni ke obimi tibanda yoka kokanisa to mpo bino na kinshasa bobungaka papa mokolo boye tolingani omoninga oyebinga obandi kosala biloko mosusu lokolo deborde waka koyoka na to mpo wana eza famille nanga kobetokisa eza famille nanga mwana nanga oyo nga nazwi mwana moke soki ezosimba to c'est le mot numéro 1 oyo akotelema parceke oyo olingo onini ake kosolola na yo mpo ya kolempa nga tendresse eza boniko sikonabi nga ngo nakoma famille na yo te mais ti kobetox azwa courage oya kopesa nga rapport eza considération mais kobetox aconsidéré nga siko mpona yo oza aposana sani mpona kobetox nakotomboka tatu oyo azela nalobi tala oyebi nga makambo oyo osala ekambwisanga me oza moluba ti moluba aselesa affaire papa te kasi yango nazomiselesa yo te moto opesaka bana eza nzambe oyebi so ezalaki yo moto opesaka bana degro lobi me ero naza ta ba 5 oyebi mais ero nene aza ta na bana 5 boyebi mpe moluba 3 jetekali bana 5 papa tika nzambe ezalaka na ton nango nana obota nana aza saka te obota chaque chose à son temps yo ozokende ozala libafu na bango pourquoi lingaka ezala ernst oyebi te ozokotisa demo mpe ozokotisa demo lelo so toovivre kitoko boye lelo so oza na kete oyo osanango oyebi teke eza mpona cobetox kaka te mpo na nana il faut loba mpona nene ne motu kobetox asomilinga kete il faut loba boka nene ayaki na eloko na ndako nena azoyi aza mwana moke akoti awa elinga na boyi kutu nene lelo atelemela kasi mpoza mpona nani omona ye nene ere nyonso na pasi motema nanga eza na kimia te nde naza boye nazolala bongi te mpo raisonnaka makambo ya nene ere nyonso nayebi te na mokili oyo nene asala nini toza ebele te toza kaka mibale babote biso ebele te kaka nga na enene ye nene ere nyonso bafinga ye ere nyonso baloba nde mabe nayebi te nga nde naza boye naza na solution moko nakoki kosala mpona ye nene mpo libala ya nene ezwa kimia soki nene azalaki mwasi mabe ma yo olingo otambola na mutuka otambolaka nango lelo te papa
pesa bango conseil eza nzambe moto apesaka bana au fur et à mesure kaka kosambela ti bakozwa zemi katikati ya nene na Cobetox katikati ya nga na Cobetox na katikati ya nga na nene yo siko mikoti na kati epa na nga avocat de diable epa na bango avocat de saint ke wana eza loko ozolongola nga na famille nga aza na famille te mpo nga na mwana mokie mais Cobetox aconsidere ngai opesanga rapport il faut azwa barésultat na ye makasi oza posa famille yango c'est que olingi nga te kasi mangozolo est-ce que awa yo oyelinga tobeta masolo ya bolingo soki yoyaki masolo ya bolingo tokobeta masolo ya bolingo yo memeninga masolo ya Cobetox tobeta masolo ya Cobetox omona mpona likama ya Cobetox na nene degré nga nazalaka mpe degré ya bolingo ela makambo mosusu ntango yo memeninga makambo ya Cobetox na nene nakosala nini nakotomboka otomboka pourquoi c'est que na moni linganga te ozonga kaka lokwa ba fini oso to yebisanga susi nezani susi na ngezani tika bango nzambe mutapesa bana nzambe opesa bango bana na solisha bango to est-ce que yo solisha mo eza problème mais yo nde faut tika okendaka na ndako ya Cobetox engi kofinga mwasi ne eza bien te est-ce que peut-être yo za muluba yo lingo rappelinga muluba na baluba omoni lokola moto aza pede mpo pede moto ayebi oyebi teke nga naza pede parce que aza mobali toyebaki aza pede nga aza muluba sikoyo korappelinga ni nayebi soki naza mokongo naza muluba toyeka lokola mwana yo bongo so ngai lelo ke tokomona mwana mwasi makambo yango ekomeli biso oagir kaka ndenge osala ngana osepela te tala esili wana nayebi Parce Cobetox akomi kolwandela moto moko alembi azomona pas nazokata mpe barelaxio nyonso to nazalaki nango nakotikala mpe na pole ye kutu mpo na fufu epa nene natikali kanga wana mpo bino nyonso déjà botyangeli nga likiti natikala nga moko tika bango baza bajeune na ye aza mposa te ma ya miso ya nene ebimaka aire nyonso donc nga nazali eka ye nene nalinga ye nene makasi nalinga komona ma ya miso ya nene omoni ezosanga pasi omoni pasi oyo ozoyoka nga mpe nayoka pasi wana mwasi oyo na banini na pasi na etoko nakoti na studio à l'époque nazoluwe studio na etoko nena ndimanga mais azaki jeune fille oyo akoki komona mpe bamibali oyo baza na mituka baza na bambozwi mais nena préféraka ngai elelo oyo nzambe apesi nga mwa bozwi moke oyo na mosala nasalaka oyo ya technique nga na néglige nene peut-être mpo na 3 ans azobota te nakoka yango te nayebi mpasi oyo oyoka nga mpe na oyoka mais topesa diable tante to place te noko peut-être eza satana moko boye moto ezokamba ye to kolobaloba kaka nde moto ezokamba ye nga nako accepte te noko à chaque fois ayaka na ndako nanga vingaka nene nakoautorise yango te à chaque fois nalobela yango noko omoni oyo ozolobaka nomoni soki yo otelemi lelo na noko na biso oswani na noko na biso ekobima mabe nyonso te koyapa na ngai omoni leki ya mwasi na ye amankenga topesa diable temps pour rien nzambe moto apesaka bana moi je crois mon dieu oyo asala mpona bato basara babasi nyonso to bekoma babota te na mibali oyo babota te ngai na nene tokobota ngai namoni boye décision ka ya suka nabotaka mpona pesa ya nene mwana Jerry Cobetox Super Chéri Star Bangon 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 Jerry Cobetox Super Chéri Star